Moto akokamba CENI to misala mya maponami na ekolo Congo democratique asengeli koyebana lelo kolanda linaka lya Assemblee nationale. Bakambi ba biyamba bandimaki koyokana mpo na yango soki te bakokende na maponami. Bato batano mpe kati na bango officier superieur moko bazokaki na eyoma lobi na campus ya universite ya Kinshasa nsima na bobomi o mwa mposo ya etudiant moko na lisasi ya policier mpo na bozangi masque. Ba etudiants 31 bakangamaki mpe batikamaki mpe bavandi ba quartier Mbanza Lemba basusu 13 bakangamaki na ba machette mibale bazikisaki mituka mibale, elobi police. Denis Sassou Nguesso asololaki na Brazzaville na president ya conseil presidentiel ya Libye Mohamed Yuni Menti akomaki na engumba mokonzi ya Congo Brazzaville lobi mpo na mobembo ya mikolo mibale. Bapaya banso biloko bya bango bibotolamaki na zairianisation mpe bafutama te basengami komilakisa na ministère ya Finance ya rdc. Ministre ya Finance apesi bango kino le 6 novembre 2021 soki te bakofutamaka lisusu te.